Zemi oyo kaka eza leader moko ya musique ya mboka na biso. Est-ce qu'on permettre ngana tanga kombo ya leader wana? Soki na meka diamba na vina ngana mela diamba. Nzamba bomanga. Ko témoignage ane uti na bova balobiki. Afinga ngano ale meto zalaka mela na awa na basinta awa. Nafinga la msu mwana ya Sinta Kapash. Nafinga mwana ya Ishto Koko, nafinga mwana ya Laura Tendance. Chaque jour makabwe na batanga pululu. Voilà. Ko so na bana poto bafinga biso mabe. Tozonga bo bakomade entre bana bango opesi mbamba boy, masumu kuna na sai. Modero kuna lobi boy, pakalo wasiliki, vidéo lo ba vecteur na poison tais-toi. Matanga pululu. Comprendre que pululu adaki balobenge monstre. Monstre da. Mutualité misunga yomoko misunga tokate mutilinga la tezake yomoko misunga nga déjà na sadere nela sabre na koki na nga Turquie Suède nga na Suède mame na salefo na kamaladi na bela kaponga na si na sadere la pétrolière Grâce Mandela. Voilà misunga ya Grâce Mandela. La pétrolière quoi. Donc ngai na sina sadere et puis ba musicien na matu baza pe kuna na kosenga bokende kuna parce que ngai mo na sina sadere na ba musicien na ngai misunga ya Grâce Mandela la pétrolière. Misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai mo na ba musicien na nga toza déjà na kati ya misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bi malibanda et bi misio kaka. Misunga ya mama Grâce Mandela. Bandeko, misunga ezali kokatela mutulinga la te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesa melinga batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka ko contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye po na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki ko adere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwa kaswe awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga ta santé c'est ta vie. Glo langi kotala ero pesi devoir ya magamba bazemi oyo. Glo langi obandi nzela ba Brazzaville. Bandeko na ya basi yo bozala tambo na bango bokabwana. Balobi Glo ya za condition balati so singa moko na loketo awa. Singa ana kala bazaki mono na ngote. Na ebite Gloria zemi oyo ndenge to oyo kape na batu bazolo bakeza ya homme marié tinengo boya kotanga papa ya mwana na yo azoya ezapo aza mobali ya batu ya libala. To fana pe ninga na Sinta na bova to beta masola diamba. Sinta Kapash. Tunda yamba Sinta. Wana nyonso tezaka koboya po kamera. Nzamba likolo mona nga ken na yebi ne bas na ne balinga no ate na mona kana mona ngo pa ba mise na yeba mela diamba. Tobi pe bango ke ba o ba kena bananga ngalo kena ngapona ke lukane. Ken fa tsena sala ba succès na nga o na sala ko mona nga o. Ken na yebi grigri ate anyongote. Na yebi na nga grigri. Mena Imo nga de dingwa ba ke Glo yanga kapana. Non, na mitwa batu mususu kosala succès zala kisi selon conception batu mususu. Ba kisi bazali vraiment to ba tamele belé ba ba te ba sima ba kisi ba sa ba succès ba nganda ko ba nganga ba mwalim ba marabu ya ba succès ba dingwe.
moto bana le monde entier à partir il y a le 1er novembre tala cadre kitoko oyo esengeli yo se détendre na ba weekend oyo yango yo chez Jongade batieli bino bilubu ya kitoko c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya 2 fois te po bazali kotumba ntaba ya elengi makasi ngulu oyo kosepela nango pe poulet na ndenge ya 2 fois te ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke pe ne eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto kasi chez Jongade ezali kofongama kaka chaque week-end c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h 5h samedi à partir ya 12h 5h pe dimanche de 12h à 3h du matin babosani binote tango oye chez Jongade okosepela parce que oza kolia ntaba oza kolia ngulu oza kolia poulet na miziki ya elengi lokola mokolo ya vendredi bobarna kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto banda kobeta pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis bangonde bakosepelisa bino na bagurumba ya kitoko pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo yende mutu abanda kobuka bino pandi na badansi ya elengi pona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire mariage to cérémonie moko boye bokoki kobenga na numéro oyo plus 33 63 54 75 181 chez Jongade awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa c'est naturel soin. Bonjour, bonsoir na bandeko nyonso tu bozolanda Ken pia na Sirfimbu na Fimbu balobi awa moto epela kaka po nalobaka plateau oyo eza moto likola moto po biso vraiment herbe actualité ezali vraiment esengaka topelisa mbabula. En tout cas, merci à Laura Tendance ozolanda biso à partir de Belgique. Laura Tendance wetu topesi ba joyeux anniversaire na beau-frère na biso molongani ya Laura Tendance. Laura Tendance va bote belé. En tout cas, bana poto bandeko bolanda biso vraiment monde entier. Balobi le 28 février et koinda na Paris wana Bercy a fallu pour Padicap la merveille. Tout le monde déjà ba affiche ça partout, même na maboulou ba métro, même na ba bis, partout aux autres les gars à Paris. Aux autres tapena ba affiche publicité a fallu en tout cas félicitations. Na ba manager nyonso bo ça la pub ya fallu pour Padicap la merveille. Alors lelo na yamba Glo Langi tobeta moi ma solo 2020 depuis Koti bana poto vraiment bo senga nga bolobi en tout cas Ken pia na dio na vraiment na Glo Langi ezalaka bien. Encore Glo Langi pe outi Brazzaville ko renouveler biloko poto zomona bandeko na biso ebele bazotika biso ka boye pointe noire balobi zo silisa ba artiste. Alors bandeko ebele bomona ki ba image ya Glo Langi ndenga kendaki Brazza tellement Glo Langi za ba fanatique ebele bandeko ebele bazobanga Ken piana Luka Glo oyambaye opese conseil nzela Brazza za mabe boy tokobeta masolo tokobeta pe masolo lisusu ya Glo Langi ndenge bazokanela ye makasi na bana kitambo par rapport ya publication ya photo ya Pululu na morgue tomona ba journaliste nyonso bazoya matanga Glo Langi makolo na yeti lelo na nekoti kitambo te. Alors Glo Langi, bonjour. Bonjour Ken Piana, meilleur fait à tout le monde, baza la Fimbu, batou balinganga la petite nombote, merci à José Moulumba, le cœur de Béni Barcelone, merci à Yala Dinamo, Toto Lusanga. Mamie Méline, c'est tous Pepe Lambetolo, désolé à mon agence privée, il y a Ouli Bouchen, le véritable code, jour général Samabele. Merci aussi à Vegoté Mascotte, il y a Domo Patas, il y a Guigui Boko, le Chine Mbenza, Narbo Sanarate, Vegoté Mascotte Nabiso, tout Balingarabiso, tout le ministère congolais, mais Hervé, tout Bakoufeli, mes condoléances, Bazana. Na mawa to consoler ba lokaba sakara de kuta ku fela ki confrère na ye mais kolona sakara de kuta ba baza malade bon guérison ba innocent baza en prison na ba innocent courage nzambe kata lokwa DJ Abdul courage na yo nzambe kaza na voilà. Glo Langi ba bonne année hein. Merci pareillement Ken Piana Pito Pale Makizembe okoti ana yango kitoko tomoni oza a bonne santé tomoni vimbi lisusu Glo Langi nzambe
Nzambe kaka mettre le temps des circonstances. Est-ce que tu vas tout quoi Nzambe ça ka tout élément. Voilà. Alors c'est pas tout ro bambo tena standard casa de lissas. Tout ro bambo tena opé na bi ki olongwe Londres comme déjà moi na Paris. Déjà en France. Comment moi na Paris. Na pesi mbote na Aïssam Ezoba Maleki ya José Moulumba Maleki ya José Moulumba te de Barcelone. Aïssam Ezoba leki batwana to tanga Moulumba te Aïssam aleki bango to José sola na yo chaque vendredi kenda Western. Alors Glo Langi to koti année 2020 année où vraiment pesa de faire le bino ba fitu internet il faut bobota Glo Langi to moni libumu pesa akofimba déjà. C'est comme si maloba na yo lobaki pamba te ha. Ken pena ngalo bela makambo parce que na ntamba yebi na sula na nzambelanga. Ça te besoin mona ken pena salanga grâce na mona ken pena. Sans besoin mona ya wuli musheni salanga grâce na mona ya wuli musheni. Pour ce que je pense de madame Kobelanga. Voilà. Grâce à des films tout na mettre colis photo ça to beau taper. Parce que mingi lamso ba bala tenga dans zo derrière moi grâce au ana no lo baraka to beau tata ko pas na soir grâce au beau taper. Mais ya pas parent na ndonga mabena ngane ba finga na za bien te boye. To ngana so grâce au ba filmi ngata ali nzanza. Ate ya lokuta ba pisa ba ngote. Mona ba filmi so ganga. Yo Glo Langi ozelo rote na leki yo. Maintenant ko pesa ta promesse malamu. Attends on va lui monter escroc terre mutali bomba mais pas na bomba ya kate. On a je eu la chance ken. Ndio tu passa na ndako ngapela zo chance wana kozala mwasi ya mutu. Ça pas tenu. Chance ngambe 2019 euro le kaboti. Mais 2020 euro le kati. 2020 il faut bota. Il faut. Mais Glo Langi j'ai obligé à monter. Maman ça ben obligé ken ça n'a besoin loko. Il faut payer ça. Mais eza facile te Glo Langi yondi mapena kozwazemi ya mutu ondi mapena 9 mois ya kogarder zemi pona batebele bazomona ngo eza eloko moko eza mwana zala ya maman ken pena lelo maman biso la msoda rose amona biso bona mutili voilà elenge mutu nuna ko elenge mutu nuna bimasuki ya pembe ba kongo ba ya yo te mwana ken olinga ngate oleka mwana ngamo ken pena olinga mwana ngate oleka mwana voilà na biso ke za le contraire au point que toujours que oh mwana ken pena vanda pa nanga mais yanga na balingi que oh mwana ngali boso na bota na vie voilà souvent un peu papa na escazali je pense que ayi maramna oloba papa na place azali place polémique ebota mama kasi nde yango wana likambo ya papa na ye wana Glo Langi kotala ero pesi devoir ya makambo bazemi oyo Glo Langi obandi nzela ba Brazzaville bandeko na ya basi yo bozala tambo na bango bokabwana balobi Glo azwa condition balati so singa moko na loketo awa singa na kala bazaki mono na ngote na ebite Gloria zemi oyo ndenge to oyo kape na batu bazolo bakeza ya homme marié tinengo boya kotanga papa ya mwana na yo azoya ezapo aza mobali ya batu ya libala toyoki pe lisusu na deuxième version zemi oyo kaka eza leader moko ya musique ya mboka na biso est-ce qu'on permettre ngana tanga kombo ya leader wana ozanga ndeni pona mama te ken mo bella ngasiga za seki oyebi pe esika za siko sekata ken pe ayebi e po baza ba vieux to pesa ka miko to kendo yamba bango osala ka bango pe ba promotion vieux pesa ka miko mo na pe akoza pe mukona ba 2 ans to 4 ans te Glo Langi mutache ozemi o aza leader a munene ba moi to tanga kombo ezate po yo luka ba pa keto kendo samba kendo bi kenga ba bana ngaki na mobilité est-ce que jonga musicien ça ma jonga je pense que non ba ebinde soit ba ngaba ba je salue le père de mon enfance Kaola Ndanga la personne beauté je pense que à ce qui se kazali mo parce que nam so dabo sola tam mala moko voilà ou bien au boire o ebana ba ndegone mo boire o ebara te zarai da batem on a boiraka ina bien so boire te mo boire nam so bandérone voilà et ba te on a bandérone voilà c'est tout mais maramoto so kende très bien non que nanga bien ba fa nanga boza docité voilà bato ofinga nga ba mso ofinga guerre musabi nanga c'est la honte de voir un enfant sans mariage n'habite comment va puis sanga Marie babalaki pas Marie j'ai ça boto manen po bota babala Marie voilà c'est ça vie privée nanga na belo na sala nyama na luka na belo na lingi déjà une grande fille ken piana na responsable ya nyonso
Mais Glo Langi, côté la peine, na ba émission Belo Sala, ba polémique et tout ça. Tout le monde y soit na peine, ba film sous ça. Ba joyo ba boti sa bana ba bala ote. C'est comme si histoire ngoyo mokozo. Tenga ba finga bana batute. Banga ba botanga nga ko finga yo moken mano. Nga to sa ba genga na ote. Na finga patience te. Na finga pe bana te. Voilà. Bana ba makambo te to finga so ba ken piana. Voilà. To sila na lam sukuna simba kutu ya angel. Mais na ko simba patience te na ko simba bana te. Ba to finga bana ba ni ken 9 mois facilité hein. Voilà. Tu n'as jamais no fani c'est parce que bana te na bana premier jour ta boto 9 mois. Bam so boto ba 5 mois, bana ba simba bana ba 9 mois, bana ba 12 mois baza. Douleur azem to comment nous on attend parce que ça structure douleur azem comprendre te suppose à moi cité. On tant ko bi mo sa ba émission. Ça tikala msuma ko le vimbi. Aki bosa lelo mo aboy. Aki bosa o sanza. Aki bosa o suba. Aki bosa o sala bo pas wana mto ba ngoza ka mto abota. Parce que de passer la télé na finga na msuma mona ya Sinta Kapash. Na finga mona ya Ishto koko na finga mona ya Laurent Tendance. Na pesi mobile na embo to juste anniversaire ba Laurent Tendance. Na finga bon mobile mona na boduka la surnaturel. Na finga mona na msua ya Nicole Vangu ya Mami Lela ya Virginie Lofembe. Je pense que non. Na ko démarrer la msua Ken Piana to suki wana. Mais pas à 9 mois, il y a plein de gens qui ont des disques là pour le cabane. Mais sous ce coup, le roi de ma bonne ma pauvre dans mon kill. Voilà. Pas bien que moi la rose a été mais moi c'est important. Il y a plein de présents dans le monde, papa va banate. Voilà. Mais maman quand mutaye bana. Maman c'est important, on a confiné mon amouté. Mais côté la masolango banda net ba aventure, batumsuba mona net gloire sala ba aventure. Même nga moko pe nazala convaincu te na makambo zolo ba ya bazemi mais tozomona ba signe ya zemi pene comme yo laksama gloire langi pe makolo comme ya rovimba. Ça va juste. Habite ce qu'on a vu dans la zemi. Olobi? Si ce qu'on a vu dans la zemi. Non, ba signe ya zemi ça déjà pour gloire langi. Makolo vraiment za rovimba za ba signe ya zemi biso ba toboti sa ba sitoyebi. Ah, on l'a ndé ba ya patience. Voilà. Ça va juste Ken. Voilà. Ça va juste. Alors, OK, ça l'autre con. Mamile mana bana ana bana je fais mana bana voilà oduka yo na kina 3 enfants na au moni ma monde eleka to ko sa ba vantu mais en temps mo ken piana faut ba ke oh ya mwana mama tala cadre kitoko oyo bacheli bino bona ko se détendre kitoko avec un pacte d'idéologie chez Djonga 1 oyo efungwamaka tous les jours du lundi au dimanche oyo soki oye awa oza mobimba na ndenge ya kosakana te awa chez Djonga 1 spécialité ezali nde biloko ya kotumba mointe po awa batumbaka taba ngulu soso poisson pe biloko mosusu lokola makemba ba frites pe biloko ya ndenge na ndenge chez Djonga 1 esengeli koyeba ke awa na restaurant bafongolaka kaka kobanda mardi ti jeudi à partir ya 17h ti minuit kasi tuna ngai nini boyeba pe bokanga ke chez Djonga 1 bazali na mobange na salle polyvalente po na bino bato nyonso oyo bolingi bosalisa lokola matanga mariage réunion to église oyo ezali disponible po na moto nyonso chaque week-end kobanda vendredi samedi dimanche à partir ya 17h ti 2h du matin oza mobimba soki oza na posa oluwe salle oyo okoki kobenga na numéro oyo 06 35 47 51 81 oyoki omoni ondimi ya kosambeza te chez Djonga 1 awa soko koti oza mobimba pe osepeli elengi adresse eza kaka se moko 45e rue na commune ya Paris Romainville 93 230 chez Djonga 1 nyonso ezali naturelo soin poti na nani mwana bato foza na mbongo poti ndaki ya nyonso. Alors gloire langi sikoyo toloba mutapesi bino devoir ya robota oyo ezala ndeko na biso Grace Mbizi. Na yebi fa Grace Mbizi mama se mutapesi mbote. Mama Rachel na nze mona dozade fait ça soit Grace Mbizi. A obusa mutu devoir parce que matisa Grace Mbizi na ba trompe Grace Mbizi za gloire langi. L'âme sous grâce à Ebi, allez on a 5 fois d'azem. L'âme sous la scène, elle aura pas cité pour nous azem. C'est quoi gloire langi na ngai pe na yeba. Trop de tours. Mais tout na TV baza ba bota ndete. Voilà. C'est quoi trop de tours na Brazza.
bato bakomi kointerprete yango mpe na ndenge ya mabe. Ken piana balobi oki oluka mwana na ndenge ya bonganga. Ndenge bonganga kuna sana mona bonganga ngoni ni nganga pesa na côté peut-être na droite. Quand même ça même comme kilo à mettre de temps de circonstances ça sera lingi. Et moi rabike David je n'ai jamais vu un homme qui passe de la quoi il reste le même. Et moi je suis pas l'homme pour mentir, je suis l'homme pour se repentir. Nzambe na biso nzambe ya Roger, nzambe ya Vicky, nzambe ya Dito Kabuna, nzambe ya la voix de Dieu, nzambe ya Fabrice, nzambe ya Christian Kaobe. Akopé sangelo na lingi c'est que je vais. Naloba un jour on la gloire langi mo sala nga gloire langi sala kenda nganga. Bato ngina bakisa ba ba yebani. Oba forçaka bayeba net tobi pe bango ke ba o bakenda ba ngana okenda ngana pona ke lukane ken pa tsena sala ba succès nga o na sala comme nga o ken yebi grigri ate anyongote na yebi nga grigri mais na imo nga de dingwa ba ke glo nga kapana non na mitwa batu mususu ko sala succès za kisi selon conception batu mususu ba kisi bazali vraiment to ba tamede belé ba ba te ba sima ba kisi ba sa ba succès ba nganda ko ba nganga ba mwalim ba marabu ya ba succès ba dingwe et moi c'est pas le cas. Gloire langi kotala yo tant que moi na mwasi oza pe na zemi tout ça mais to moni musala vraiment ozo continuer toujours ozo bosser kaka makasi ndenge to ebela ki o sans zemi c'est quoi gloire langi zami oh on va confirmer ton na zemi makolo zo la ça déjà atato bombi atato bombi 9 mois et kokoka kaka déjà soki mwasi abande vimba makolo c'est que déjà on a la diabète kasi toyebi yo mwa kala glo olani ozala nga chaque jour makolo maladi ana diabète toyebeli yo na bozo za maladi nzero kasto mbasu non makolo nanga za normal ken makolo déjà ezalaka boye te eza bona za mutu makomi nene omona te makolo déjà ezalaka na mutu makomi nene mais kotiana wa likono na sapati yango omona kezo kota te omona kezo kota bien te yango oyo voilà bato balanda biso bayebi makolo ya glo olangi bamona mpe ndenge ekomi te lokuta mais félicitations quand même parce que ba fille ebele vraiment ya internet nayebaka te soki ekoma problème nini yango bobotaka kaka te tozomona baninga bazobota glo olangi andimi 2020 glo olangi alobi il faut kobota apesaki devoir na ye tomoni ezosalema mpe en tout cas esalinga plaisir à trop esalinga plaisir à trop kotala gloire déjà alors gloire olangi tokota na mwa masolo oyo ezocreye mpe mwa bapolémique ebele ndeko na pululu akufaki les mêmes jours gloire olangi mpe ozwaki baproblème na baartiste comédien ebele quel pene tala baona kinga katikati fa babetanga ti kasa ngai pululu akufana zai na morgue namoni photo bantu bazaki photo ba page tu bazaki photo na photo na publier yo to ba kanela to benga olange wa na bakanela ki opena ono soki to longwa photo porter gloire plainte bakanela ki opena fama pululu non ba comédien ba baki que non yozi photo pululu ya morgue publier au na tena ta morgue pati na kuma ngata na morgue tout ba vérité nga gloire olange na morgue non zalaki te mais bayebi te na netilelaki photo so publier ngala mona na Facebook ya na Facebook na komi ya solo ils ont des solo akufi ya soto za so si me trompe pas kokene na kozo photo pour le que publier na morgue na publier pour lulu na ye morgue na pour photo bon donc quand on monte publier azoki photo pour la publier pour quand pour le photo na morgue bon ce qu'on peut morgue ko sabato ndeni bakanga ba photo siko glo olangi zela no kene morgue ko sabato ndeni bakanga photo na morgue mtakufi na morgue morgue za disize sika mutu za sacré comment na kata morgue wakanga photo na kata morgue za ndeni mtakuti na morgue téléphone bakangi bo selfie et comme tu glo olangi bakanga photo na morgue ngana mona mama pour la kofini na 3h ngana mo photo na tongo parce que na morgue na buto na bokole ozalaki te mais kotala parmi bato basalaki publication glo olangi ozalaki parmi bato bon ba page ba publiaki kasi deka gloria makle batende ngai bo bangi basimba batika ko alors siko relation na yo ezandeni na batate yake oh moninga lo non sona mama nanti non sona mari lelo na kinga kati surtout mona ko solo na basista ba président Lombe ba Dino la ba Christian Shoga to solo la biso ba ya Gabi bon ce sanga je suis pas obligé de parler avec tout le monde. Relation on a si les accommans. Tout ça problème té. Pour parmi basilika qui pene si la bongo relation on a avec Sil Péchan. Tout ça on a problème té. Tout le monde on a avec Sil Péchan a beaucoup de temps beaucoup pesa na mode. Tout ça tu es balita. Tout le monde on a beaucoup tout ça en relation té.
Mais pour ça, bino bana banda lelo ekomi boye bani. Non, tout le monde naka. Ken koyeba na yebi yo to benga na to sa numéro de photo solaka. Grand to ngato mona naka. Tu na problème to sa problème na. Est-ce que ko benga est-ce que soki na benga na passer? Na téléphone, na biso to sola. To tsika za ba relation te. Te na bien msu na ko benga pe ya wana. To na relation te ngana. To za na relation monte. Voilà, alors, Glo Langi Lobi, yo zalagi na mort quitté, maramba pour toi netali vraiment te. Mais côté là depuis matanga Pululu, depuis Pululu la Koufi, tout le monde est journaliste belé, bazoya matanga Pululu tout ça. Combien de kilos? La seule matanga belé, on a même journée ça matanga te. Voilà. J'ai beaucoup travaillé la matanga batu. Tu n'as pas dit que moi la matanga matanga. Et puis il y a matanga, il y a beaucoup ça, il y a matanga te. Madame Mami il est là. Ko participer quand on a pour faire quelqu'un na matanga Pululu na filmer. Koya ta pas na bango kota la ta famille. Oyo consoler ta famille. Ne t'as pas la relation pour nous vraiment hein. Oh, Glo Langi. Par rapport à Badjino là, je te dis vrai. Attends, c'est pour nous le support, tu as quoi mbote. Mais tant qu'artiste rara. Na benga ye na téléphone na ngato émission pour la complicanga. Abenzima na zoya Gloria na koya. Olangi c'est bon, tu lelo. Tu peux pas nater, tout ça problème te. Tout ça ba quantité, tout ça na Badjino là, tout ça na ba Omari, tout ça na ba tout ça bon monter na polo. Voilà, nous sommes na koya matanga na mort, vous avez image koya kotala mais relation vraiment de ça yo na polo nga za na ngo bon monter. Donc tu le ba matanga. Mais ça y to yeba na kala. Voilà. On se connaît ça fait longtemps. Ayebi yo depuis bon mois na. Ayebi nga longtemps. Ce que tu le ba Glo Langi matango tinengo ko se passer présence à Glo peut-être. Non, il y a la morgue. Non, il y a samedi je crois bima. Non, il y a parce que na linga peut-être na mingi. Voilà. Na linga peut-être mingi, c'est un garçon qui était vraiment encouragé. Avec peu mon étoile mais il voit qu'à devant dire un truc non sur le doigt, ça n'est pas si mort subite en plus trop jeune, ça va ne belé ne bon à moi si. Mais maintenant on est comme ça comme le cas DJ Arafat. Chaque jour ma kabé na matanga Pululu. Voilà. Ko so na bana poto ba finga biso mabe. Tozonga ba commander entre bana bango opesi mbamba boy, masumu kuna na sai. Modero kuna lobi boy, pakalo wa siliki, vidéo lo ba vecteur ça na poison tais-toi. Matanga Pululu. Et comprendre que Pululu azaki ba benga monstre. Monstre da. Monstre. Bazaki ma monstre solo. Est-ce que côté la ndenge makamba matanga Pululu ezokende après ba enterrement Pululu est-ce que et créez-moi ba pito pas le moko makasité na entre bango na bango ba comédien. Matanga Pululu za makambo belé. Kana moge ko za popesi momba boy. Pona éviter ce Pululu azaki na bon moyi. Azaka makambo azaka boy. Matanga ko so le calme. Bosco ye ba bisu so dis-moi qui tu es, je dirais, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Pour le fréquenter banane, bata théâtre. Bata théâtre. Alors fréquenter milliers art. Mais ce que les gens comme le quoi, n'a pas batté, le quoi. Donc comprenez tout le monde a une affection sur Pululu. Voilà. Bana 14, bana 10. Azama la bangi. Zaki boy. Brazzaville, n'a pas pasteur babimi. Bah ouais, comme on Pululu la zaïbi linga tout ça mais yo ba maman. Yo quand même appelle Bosolo là na ye atika là déranger na yo peut-être. Alinga ngata babi alinga ba maman. Parce que wana ezaka ba version ezobima. Oh Brazzaville, ba pasteur chef ifonga bimi alobi atakisa tangi ba kombo. Atangi ba sai. Atangi ba makaya. Ndobi mangwe. Ta Pululu vraiment ici ko zali. L'intimité ko zano na kimia. Depuis le 20 ans, il est là. Pululu la kangi internet. Actualité dans ce zoo ya. Et simbati. Côté la ndenge baninga na ba sundola kae ba isola ye wana. Mais tout le monde c'est comme si na moment matanga neti ba komi olakisa bolingo moko boy. Babi Pululu pas makama be. Non, azama kama be. Azaka ndeni soki ndi balobi na bi balobi. Azaka so bengisa na tournage 10h. Ya gabi alobi ya 17h. Ou bien à air aligné sur le bobine boisika de la qui t'as moi avec ça d'abord musala là nango ko ba truc comme ça que l'olendo ni moi avec c'est arnaé il va porter pour la boye qui point à ba de serveur ba producteur trop ba na porter pas de serveur à de serveur ba na porter trop bo bengi mangana mabe bilo mo bongo yango ba filer no bouton dès qu'on finit bouton na comment faire ba point dans quel angola après on a les lopé. Les gens ne parlent plus de Pululu après. Est-ce que réputation na epinenge ba baby saki wana peut-être un peu moi qui m'a peut-être bleu moi bon toi Pululu za makambo belé mais bato ba Pululu baloba ko ba masuka ku ba loba te baloba no ba Pululu ngo po ngama na bila nga fa Pululu te yo yebi po kola na ezi
nga yebi pulula azalaki mutu moko bien garçon moko gentil te makambo bangi ana pe bokosa glo langi siko lisolo yango bangi pe okyango aso kwa babeza komela bangi na masanga makasi bato bayebi pulu koleka biso te yaya ngam ko sasa ko tuna mama sasa na expliquer bino sasa sasa to so ngam na ku fil bo sasa bo tuna sasa nga expliquer bino nga mais ngam na zo yoko les jai ba fait bazaya ke ouais bazali ko tona bazali mito tena mokiba yebi yango alors glo ya côté la pe na simaliwa mutu est-ce que biso ba congolais pourquoi te bimisara makambo ebele na simaliwa mu c'est pas bien kenga pe mkono kuba makambo ebele ngaso na kufile okeni batu bakoya glo ya zabo omani glo to fana ne ko na komina boy glo ya zabo tako mutu so mutaka mutu mabisa kamoba baki ngai mana oncle nga oh ngai mana oncle nga oncle na yo pe bata poto ba ndimandi kena ko est-ce qu'on a bika kena suba na me bata poto ba ndimi bata poto bindimandi mais glo langi bato msu pe balobi ondimi na ko zwaze mika pona complexe ndenge ja lisho yo kaki akeko akoluka bota na feu de si ya ngai te mama ngai viva pona ba culture pona ba culture voilà alors tozo konde na biso molo vraiment na suka ya émission na biso na ebité na tunaki yo question pe par rapport ya ba rumeur ezoleka glo langi trop Brazzaville wana Sœur Angèle Mwanza vraiment Sœur Angèle Mwanza abetaki moi c'était mingi na ebité na Brazzaville kuna ozana moi kena makambo ko kena ki mais je dis merci à Nana Boduka ya Vigile au feu mais kena makambo moya ba kuna privé o yozake ba c'est pas honorable Evariste Ondongo et là qui kuna Brazzaville toi rien avant mambakiste qui ne reste pas qui sont kana Brazzaville ba monanga na bene mabe ba monanga bo mabe comme sunga kisi susu ba banga kisi nanga po ni ba ki osimba ka tout ba ngoma koma pelo ba le ka glo langi ba valeur on so pas doit pe yango voilà po bo za ba kiste bo za nzambe mais comment boko ba invité te bo mbana kabilo na bibo finga ba po moto waza na eloko nzambe yenda za makasi koleka mutakisi ndakisi suko na kisi na yoko okoma mukana muntu okoma no charge soki ya muntu okoma no msala ya muntu ngasko na kisi nanga na kisi nanga na osa musana nga voilà tumoka twande monte cabinet docteur Hakim Chebi José tolobi malade nyonso ebikaka sauf liwana kimobange nde ebikaka te awa tozali na traitement pona ba myome kyste fibrome hernie prostate sans opération bakopasola yo te mpona myome kyste fibrome toza mpe na produit oyo tobengi élargissant pour homme mpona kokomisa likata ya papa monene mpe molai ezali yawa boyeba dabord nzoto ya papa ekondaka mpona bafaiblesse sexuelle hémorroïde hernie toza kotraite diabete nyonso type 1 type 2 diabete nyonso eza kosila toza na kisi mpona kobongisa donc spermatozoïde so spermatozoïde na yo si ebeba oyo eza kozongisa sperme na yo ndenge ezalaki toza kotraite barègle douloureuse règle bloquée ezali awa toza kotraite bastérilité ya basi donc stérilité ya basi pe ya mibali donc ozala na bamyome bakiste batrompe bouché nyonso toza kotraite toza kosisa libumu munene yo okoma libumu lokola ya ngando libumu na yo ozopema malamu te kisi mpona kokondisa libumu mpe kodiminue kilo ezali tozali na bapomade mpona kokolisa suki na yo ekoma lokola ya mondele c'est possible kisi suki na yo ekola toza na baproduit toza na pousse poil mpona kopesa mandefu favori mobali sengeli ozala na bafavori sengeli ozala na mandefu ezali awa toza kotraite batampon tache bouton ezali toza mpe na bapomade mpona tolobi endandama ya mado mwasi nde nzoto mpo ozala na bafese mpe masoko oyo tolobaka mpe ozala na bamabele ozala na eloko moko oyo oleki boye balobi tala biloko ya docteur Hakim ezali wana toza kotraite anémie SSAS toza kotraite yo bosanaka pamba donc baoublie à tout moment toza na kisi mpona korenforcer mémoire toza kotraite malade ya ndeke toza kotraite paralysie ya nzoto mobimba to kote moko toza kotraite tension donc numéro na biso ezali plus 243 84 06 55 760 plus 243 84 06 55 760 na WhatsApp na Viber 24 sur 24 heures benga docteur Hakim to beta masolo ya kati tolobi pe
prostate tolobi prostate eza koboma mibali ebele prostate eza kokomisa mibali ebele baimpuissant bafaiblesse sexuelle toza kotraite prostatite maladie sans opération bakopasula te mpona prostate toza kotraite babouton batampon ezali oyoka mikusa donc toza na plus de produits awa okobenga catalogue na biso ezali ofele cabinet docteur Hakim na Kinshasa toza na 3 cabinets toza na Rond-Point Victoire toza na avenue Kelemba A9 toza na Kitambo entre arrêt Mabaya na Maison Mbungu tozali na Njili arrêt Bitabe en face ya deuxième porte ya marché Liberté place son de moto ezali na ngamwa Njili tozali na Lubumbashi Kolwezi Fungurume Goma Cape Town Boston pe ba produit na biso totinda kango partout dans le monde tolobi maladi nyonso ebikaka sauf liwa na kimobange nde ebikaka te c'est possible ndeko malade oza nango ebika na ba produit ya cabinet docteur Hakim Shebi José et dérange pas nous sommes la tête non laqué moi na muto mo kifoza na mutuka so za mukila te so comme mukila muteza mabe quand on va dire comment ça comme na mukila ya chroniqueur morbo non nous sommes en haut en bas nous sommes vainqueurs. Et puis nous avons les chèques ça l'a raté. Voilà. Puis ça se passe dans les Arabes, ça n'engage moko. Bonne relation on a vu non mon père. Tous habitent sur les lobby. Sur les lobby. Sur les lobby. Na vu non mon père. Pour les qui t'aiment bien. Sur les lobby na vu non mon père. Le c'est à Pauline Lumumba RDC Monde. Mon vieux Louison Mbata. Prince Yahweh le mystère. Ce qui appelle les bimés à Teke na Bominga. Donc il y a des jours beaucoup de danger na France wana. En tout cas et ça l'a plaisir ceux qui n'a moni appel il y a Glo langue na mon pas mon conduit. Combien d'appels? Oui appel. Heure nini? 18h. Vous avez me connu. Lobby hein? Moni. Sans réponse. Moni. Wana yenda zaben. Mon pao. Ça va tout na makamba DJ Abdou. Voilà. Parmi hier. Hier à 18h07. Voilà. Alors tout na makamba DJ Abdou, DJ Abdou est kozali mon pao lobi courage azana yo. Voilà. Ayeba ki tetanga moni à émission na benga pa tout na makamba so le kaneni ya DJ Abdou. À part makamba DJ Abdou asenga ki auto ça les promotions ya featuring ya auto ça la macaroni asenga ngane mani mo ronda Gibson ya Gibson et bon on a le solo featuring na ça macaroni ça qui pète on solo makamba na biso on solo makamba batute makamba Abdou eska passe oh glo ko solo ndeni ni pona si Abdou à tout n'a pas de problème d'expliquer les élèves qui ont accusé ma viol bleu moi bongo après c'est courage il a un avocat c'est oui un avocat donc c'est déjà des vite bon bien d'accord c'est courage tous ensemble les roses on qui le 20 le 16 le 15 et 17 le 20 on s'en train qui tout monde a été avocat wa sambela na dossier na yenda côté masolo maître Doli yenda côté pe masolo ya ndeko na biso Abdul est-ce qu'ils ont qu'ende bien oui bah du tout Rexel bazali na dossier toi katela tout le monde Abdul Ozali banda pendant bien tout na statut na c'est chaos sur la na bataille pour buta munene voilà est-ce que makambo est commis vraiment o ezoleka comme une moi coopération moko boye ah oui ken ko ça kombo ya passer voilà tout sonya bi muso ko finga ken pena pour les canapé pour bi ko répondre te nga mwana tout sobete solo na ngai mayebi ngati gola ngana na yebi ndoki munene bakanga ndoki na bomwana batu de muso muto yebi gola ngabi na yebi eko to kolane na barumbu ke na vaka na barumbu na ndoto tamta se glo langi yeyo oi yete oh mun siko ko sala ka comme ça problème si ba yebi so ba kisi bandumba mais na tema na boulevard parce que ça na boulevard ken na ko kana ngate na ko kana via butute mais tout ça bandumba voilà alors batu to moni ba congolais bazana na système ya bebi sa ba réputation batu neti nga pena réputation beba surtout ngande 00 matricule ya bato ba beba réputation nga bato nga ken émission na sala ki annuala ki fort onwale bon na habité mutango tekela nga matiti yango soki azala te à part Vierambo tout le monde a ebika Joanna Nwala ka fort on a mis sous note ken dans nga penako batu pena bakoma nzamba koma pointer pena masumu pena d'abord même masumu bon na ba raté ko Nwala ngona Nwalela wapi ata ko mekabua ngona yebite mais eza nango pe bien na mokili pe soki ba otonga yo aglo holangi ah oui
l'homme de valeur est toujours critiqué. Neti ngape na yoka. Et Laurent tout ça na commentaire na ngati c'est le côté. Ah nga l'autre côté na page na ngande. Glo langi. Nga malgré batonga nga na noalaka. Mais ngape na yoka na ba solution. Yona sinchaka pasi pe bo beta ka bon wana pe makasi. Non na ndenga mabete yona sinchaka pasi. Beta ke loko wana makasi me bo bata maka. Ken. Matanga kuna mela yango par erreur. Cigarette ku ya yo so mela ko soloté bo bangi. Est-ce que Babi yona sinchaka. Yo mela no cigarette makasi. Babi yona sinchaka test machimbo ki na komela bière na komela. Na simba ka 20 na simba ka whisky te noa wana vraiment bomema masuma pamba. Mais Glo langi toyebi ke za caméra o boya na yo. Soki na mela ka diamba. Soki na meka diamba na vina nga na mela diamba. Nzamba bomanga. Pour témoignage ane uti na bova balobi afinga nga noaler mais to zala ka mela na ya awa na basincha awa. Te ata ndoto. Ngasi to vana no botu to masola diamba te sinta kapage ata ndoto. To vana pe ninga na sinta na bova to beta masola diamba. Sinta kapage. Tunda yamba sinta. Wana nyoso te zala ko boya po caméra. Nzamba likolo mona nga ken na yebi ne bas na ne balinga no ate na mona ka na mona ngo pa ba mise na yeba mela diamba. Gloria. Bon, témoignage on a zoaki balobi Glo langi. Ba droit de réponse yana beta ka banga te zala ka ba soutenir ya no. Bon na habité soki ba information sous to yoka ezala ka mso ya lokuta peut-être. Ah, ken noa. Ken le regardez mona ezala ko milinga pas zo zunga ndo kosola. Dans le cas Cynthia Kapashi est-ce que Cynthia a confirmé ma réponse? Toi on dit na Kapashi là tu comme la noa te. Nalinga ku whisky te, nalinga lelo côté la mela msu bo fond na erreur. Na londem msu ken pesa bo fond na ko la msu Amerika na bae ko noa. Voilà. Ken, maboka mtamela no ebana wapi. Beto mela diamba, bota mabola la ken na bo comprendre. Non, nga pena sotali pena maboko. Oye mtamela noa. Non, so hoteli pena partout, mona indisi ya noa ezate. Mtamela noa ebana, mtasi ma pe cigarette ebana nga. Basi ma cigarette bo. Oui. Tu as ngone ni bo. Voilà, merci. Alors, Glo langi to komi vraiment na suka. Na habité Jolvet Imputu, Bogali Bongongo, Patou Lukuba yo yebi bolanda biso Hussein Saidi. Donc batu boza vraiment ebele koko Arafat Makizembe, koko Arafat muninga Isam Ezoba. Ya koko embo na ati lelo kena melambongo. Ati lelo na mbongo te. Ten. Vena nga koko Arafat. Pesanga na nini téléphone. Vena nga koko Arafat Makizembe. Wana za grand frère na koko tsepe andira kiawa. Na koko tsepe andira. Quand on a kebab to zana poto tsika rakino lukani. Olobi? Oh, mais poto ango na okende kaka na kokende soki na lingi. Mais ça obligé te kena kendo fanda kuna. Ah, yo ninga no te Te na lingi ango te. Est-ce que Moulumba le cœur de Béni Barcelone, merci à même Elise de tous peuple la méthode de la monnaie préférée à l'aide Dynamo. Tonton Lusanga et c'est salut. Merci à Guigui beaucoup le Chine Benz avec Gauthier Mascat l'homme de banque. Merci à Sylvie Membe à Kati, merci à Tourouba, Sandra Kaza de Lissa, si je peux saluer, merci pour tes conseils, ça me va tout droit au cœur. Bah, vrai, Glo, je vous aime tout le monde trop, je vous adore. En tout cas, merci à Issam Ezoba, Balobi, prêtre tout à Londres, vraiment. Allez, qui est José Moulumba, le cœur de Béni Barcelone. Tout n'a qu'à Issam, non, on est sur José Moulumba. Tout n'a Issam, non, quoi. Voilà, Aïssa Mezoba, après Bambote Belé. Comment Aïssa Mezoba? Aïssa Mezoba, le prince, nakati à Londres, on a donc. Soit ça prince, c'est que roi ça. Te, moi na roi, Azalara, moi na roi. Papa n'est nan. Talara, Yaza. Bon, batumsu soko obwaka no mais okobwaka mutumsu mais ane bogaote. Ba Aïssa Mezoba, ya José Moulumba, akitoko moko. Ya José Moulumba. Eh, tunaka Aïssa Mezoba na aibisa. Non, bon, était mais, soit prêtre, il y a des grands prêtres aussi bas. Voilà. Angèle Mwanza. Angèle Mwanza, Banzoï. C'est l'infoumu, Aza parmi Banzoï. C'est l'infoumu. Wana batu ya Ranson, Bamasa de Teakimpoui. Alors, merci beaucoup. Tosuki Nabisot. Est-ce qu'on nous va des Aïrois? Merci à Eliezer, bébé de la presse. Voilà. Osé. Et mes jaloux de la presse, je vous aime beaucoup. Samedi, tu écoutes un matin à pour vous. Ok, Manote. Merci beaucoup. Bye bye.